chaîne qui vous édifie. Seigneur Jésus-Christ yemoko abimela kingai apesi ngai Bible. Ndenge Moïse amonaki Nzambe amonaki sima mokonga Nzambe. Ndenge ngai namonaki Nzambe. Seigneur Jésus-Christ ayaki komimonisa epa na ngai apesi nga Bible pe ayebisi ngai sungela nga bana na ngai. Atalisi ngai na vision na moni bato bazali kolela. Seigneur ayebisi ngai alobi bato oyo nyonso bazolela bazali bana na ngai. Tala Satan ndenga kangi bango. Et le Seigneur apesi nga mandat ya ko délivrer bana na ye. Ya kolongola bana na ye na kati ya molili. Ya kolonga bana na kati ya célibat. Bien aimé nga naza contre Satan. Naza contre Satan. Et on sait pourquoi Kolo atini ngai na mission na Pointe-Noire. Na vanda na Pointe-Noire te, na vanda na Congo RDC. Mais Kolo atini nga mission pour na ko délivrer bato o bakangamaki na kati ya cachot satanique pour la ko délivrer bango. Jour le Seigneur Jésus-Christ na kota moi témoignage ameminga likolo, ameminga na lola. Tanga ameminga na lola. Atalisinga ba bergerie na ye. Ameminga na bergerie ya bana na motaba bébé belé. Et Seigneur Jésus-Christ a yebisinga yi ba bébé oyo zo mona nanu ba botamité na sena bino. Nanu ba botamité na mokina bino. Seigneur Jésus-Christ a talisinga biloko belé. Ebelé. Nazali awa pona bino. Redouté te benga ngai na kosunga yo. Na komema yo na kati ya profondeur. Ce que c'est loko moko etemaki na libota na yo. Que ce soit puissance moko satanique kindoki moko telemaki. La chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom peuple de Dieu. Que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse. Kombo na ngai ezali prophète Jonathan. Navandi na Congo RDC. Mais sikoyo nazali en mission na Pointe-Noire. Et Nzambe apambola bino ba oyo nyonso bokolanda ngai ba oyo nyonso bokoyoka ngai que Jésus-Christ akopambola bino pe bokomona oyo ezali visitation ya Seigneur Jésus-Christ. Nalingi na fortifier mwana moko moyenge beni moko frère moko sœur moko que Christ est vivant. Citation na yo ekoki kolekela Nzambe te. Jésus-Christ ye azali kolo ya pasi na yo. Jésus-Christ ye azali kolo ya maladie na yo. Jésus-Christ ye azali kolo ya bitumba oyo etelemeli yo. Na yebiso ke Jésus-Christ est vivant. Jésus-Christ est le Seigneur des seigneurs. Jésus-Christ est le roi des rois. Bien-aimé dans le Seigneur, ta mususu passe oyo ekomeli yo. Elingi ekwesa kondima na yo. Mais na yebisi yo que matisa kondima parce que zala moto moko oyo azali kolo ya kondima, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Malgré ok et pas minganga ba pesi lobi côté, malgré oluki batu par-ci par-là batu wana ba pesi solution te, mais na ngina ebisa moto moko na pokwa lelo ezala moto moko apesa la solution ezali Seigneur Jésus-Christ. Ce qui ont dimelié, ce qui peut déjà ndimela ye. Tu verras la main de Jésus-Christ. Tu verras la puissance de Jésus-Christ. Tu verras le miracle de Jésus-Christ. Bien-aimé, la ligne omatisa foi na yo. Omatisa foi parce que si le lo Jésus-Christ azo sala, si le lo Jésus-Christ azo botisa, nazo bisa mwasi moko oyo azo botate. Ke na yebiso ke si le lo Jésus-Christ azali ko botisa baso ba botaka te. Nazali ko bisa moto moko azali maladie moko incurable. Si lelo Jésus-Christ azobikisa ba maladie incurable. Na ina bisa moto moko oyo musana eza bloqué azoluka musala azozwa musala te. Na ina yebisoke si lelo Jésus-Christ azopesa batu misala et matisa kondima na yo et tu verras la main de Dieu. Yo mto zana pasi na nzoto. Yo mto esprit de mort ezali ko menacer yo. Na ina yebisa yo ke ne pleure pas parce que Jésus-Christ est vivant. Parce que Jésus-Christ a côté les mains. Le kola ange na ngambu na yo. On a kolongola ozali ténèbres na vie na yo. Kokwesa kondimate bien-aimé dans le Seigneur. Ma sœur, mon frère. Kokwesa kondimate matisa foi na yo. Prends courage. Jésus-Christ azana yo.
malgré diable azali ko tourmenter vie na yo, malgré diable azali ko tourmenter couple na yo, azali tourmenter ozali mariage na yo, mais nazali ko sakola likolo na yo que diable akoka kolonga yo te na kombo na Yesu Kristo, akoka kolonga yo te, malgré diable atelemeli yo alingi te yo okende liboso, mais nazali ko sakola likolo na yo okende liboso dans le nom puissant de Jésus-Christ. Malgré diable atelemeli voyage na yo, malgré diable atelemeli santé na yo, nazali ko sakola likolo na yo, yo muto zali ko yo kangai, nazali ko sakola na kombo ya Jésus-Christ. Diable kotika o ezali musala na yo, diable kotika o ezali mariage na yo, diable kotika o ezali santé na yo, dans le nom puissant de Jésus-Christ, parce que Jésus-Christ est Dieu, parce que Jésus-Christ azali ko sala. Bien-aimé dans le Seigneur, termina ngai o na partager na bino ezali ete Jésus-Christ est ma lumière. Jésus-Christ est ma lumière. Nalingi moto moko na moko oya koyoka temi oyo, nalingi oloba ke Christ est ma lumière. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali na livre ya Psaume 25. Psaume 25. Tozala susu na Psaume 27. Psaume 27. Mais tokobandango na Psaume 27. Totangi na kombo na Yesu. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je paix? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je crainte? Amen. Bien-aimé, yo kotangango e bandeli le Psaume 27, premier jusqu'à 4. Okosuka wana okotanga sous Psaume 25 banda premier jusqu'à 4 pe osuki wana. Bien-aimé dans le Seigneur, awa David bitumbe comme la qui est Satan a tellement qui David, malade l'attaque David, blocage l'attaque David, chasseresse l'attaque David. Mais pendant David azala qui na prié, David azali ko sambela. Zamba ebisi David nazali polé. David ne craint rien. Tous les sortilèges sur la ténèbre, oh yetelemeli David na kolongo la ténèbre, pe polé na ngai Yahweh ekozana ngambo na yo. David alamuki abani ko kumi sanzambe. Alabi kolo merci po olobeli ngai. Kolo merci po to oyebisi ngai ke ozali polé. Na inebisa moto moko nzamba azali polé na yo. Na ne 2022 nzamba ko tombola kombo na yo. Na ne 2022 oyo nzamba ko saloba prodige. Na ne 2022 nzamba ko longola o eza sorti nyonso ya ténèbres, au monde des ténèbres bwaka ki na vie na yo. Na 2022 oyo Zambe ako rendre comme no munene dans le nom puissant de Jésus-Christ, parce que Jésus-Christ azali lumière. Jésus-Christ a bisu ba disciple na ye. Alobi je suis la lumière du monde. Abi moto nyonso oyo azotambola ngai akotambola pena mwinda na ngai. Nena bisa moto moko ke ndengo ozali wana ozali kotambola na mwinda ya Christ. Ozali kotambola na pole ya Christ. Kobange le côté parce que Christ azana yo. Malgré bandoki baye bazui ténèbres ba kotia na kati ya santé na yo. Mais tika na bisa yo ezala moto moko o ba bengi la lumière. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, Seigneur Jésus-Christ a kokotia pole na santé na yo, akotia pole na makambo na yo, akotia pole na activité na yo, akotia pole na nyonso oyo kolinga kosala. Pole ya Seigneur Jésus-Christ e kokota au nom de Jésus-Christ. Na sakoli na moto oyo akoyoka ngai ke yo muto zali na ténèbres, ke na sakoli na kombo na Yesu, ke pole ya Nzambe ko localiser yo. Pole ya Nzambe e kosala miracle. Bien-aimé, tango pole ya Nzambe tango yaka na vie ya moto blocage etikaka ye, moto célibat etikaka ye, kozanga mabote etikaka ye, kozanga musala etikaka ye, bitumba ekimaka, parce que pole c'est Christ lui-même. Pole c'est le Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, na sakoli likolo na yo ke pole ya Nzambe kotambwa na yo, pole ya Nzambe ekozana yo. Bible lobi même vers le soir la lumière apparaîtra. Nazali ko sakwa likolo na yo que lumière ya Christ et s'apparaître na vie na yo au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, David alobi kolo azali pole na ngai. David alobi ke na robang de l'autre côté parce que Yahweh azali na ngai, azali kola mwinda na ngai. Alobi
ata nazali kotambola na nzela ya molili nakobanga molili te parce que Yahweh azali pole na ngai. Bien-aimé dans le Seigneur, kobangelo côté, kobanga bandoki te, kobanga bitumbe komelio te. Na yebisa yo ke Yesu Kristo azali mwinda kati na yo. Yesu Kristo akoklere vi na yo. Kobangelo komoko te parce que Christ azana yo. Kobangelo côté. Jésus Christ azana yo. Maladie ozo tungisa yo, bien-aimé. Yo komona maladie wana te. Yo mona Jésus Christ nde akiti na vi na yo. Yo mona nde pole ya Jésus Christ. Yo mona nde loboko ya Jésus Christ na ngambu na yo. Kotato la maladie te. Kotato la blocage te na vi na yo. Tato la victoire. Dans le nom puissant de Jésus Christ. Que le Seigneur Jésus Christ vous bénisse. Ndenge kaka na lobaki kombo na ngezali prophète Jonathan Mbiyavanga. Nazali missionnaire. Nazali prophète. Oyo nazu vocation epa ya Nzambe. Vocation oyo nazongo epa ya mutute. Le Seigneur Jésus Christ yemoko abimela kingai apesi ngai Bible. Ndenge Moïse amonaki Nzambe amonaki sima mukonga Nzambe. Ndenge ngai namonaki Nzambe. Seigneur Jésus Christ ayaki komimonisa epa na ngai apesi nga Bible pe ayebisi ngai sungela nga bana na ngai. Atalisi ngai na vision na moni bato bazali kolela. Seigneur ayebisi ngai alobi bato oyo nyonso bazolela bazali bana na ngai. Tala Satan ndenga kangi bango. Et le Seigneur apesi nga mandat ya kodélivrer bana na ye. Ya kolongola bana na ye na kati ya molili. Ya kolonga bana na kati ya célibat. Bien-aimé nga naza contre Satan. Naza contre Satan. Et on sait pourquoi Kolo atini ngai na mission na Pointe-Noire. Na vanda na Pointe-Noire te, na vanda na Congo RDC. Mais Kolo atini ngai mission pour na ko délivrer bato o bakangamaki na kati ya cachot satanique pour na ko délivrer bango. Yom tozo yo kangai, pe yom to kolanda ngai. Benga ngai. Benga ngai. Na kolandela yo. Que ce soit problème na yo komangi na niveau nini. Christ na nzela ngai repeso solution. Okomona miracle à Jésus Christ. Okomona Jésus Christ na vie na yo. Oko témoigner. Parce que Bible lobi Jésus Christ est le même hier, aujourd'hui et l'éternellement. Tu verras la main de Dieu. Benga ngai, n'importe citation zanango. Benga ngai. Benga ngai. Ozana problème ya mabota. Benga ngai. Na kosambela Nzambe oya mimonisa ke pa na ngai. Akopesa yo bana. Un jour le Seigneur Jésus Christ na kota moi témoignage ameminga likolo, ameminga na lola. Tanga ameminga na lola. Atalisinga ba bergerie na ye. Ameminga na bergerie. Ya bana na motaba bébé belé. Et Seigneur Jésus Christ a yebisinga yi. Ba bébé oyo zo mona. Nanu babota mite na sena bino. Nanu babota mite na mokina bino. Seigneur Jésus Christ a talisinga biloko belé. Ebelé. Nazali awa pona bino. Kodute te benga ngai. Na kosunga yo. Na komema yo na kati ya profondeur. Soki ezaki na eloko moko etemaki na libota na yo. Que ce soit puissance moko satanique, kindoki moko etelemaki. Que bozali kosila kaka boye chaque année bosilaka, chaque mois bobelaka. Benga ngai na ko arrêter demo wana. Na kombo na Yesu Kristo. Demo wana kotika vi na bino kimia. Benga ngai na kosunga yo parce que nazali awa pona bino. Mandala ngai ezali nanu. Mission ngai ezali nanu ya kosunga bino. Benga ngai na kosunga yo. Na rolando ba prière et tu verras la main de Dieu. Et au côté témoigner mon nom de Jésus-Christ. Il y a beaucoup de prophètes babimi ba oyo Christ atindi bangote. Babimi sur le terrain et belé na TV bazali koloba. Mais bazali ko sa musala o nzamba atindi bangote. Musala o ngai nazali ko sala. Eza musala Christ atindi nga nazana mandat parce que na moni Nzambe na misu na ngai. Nzambe na ngai ya ko visiter yo. Benga ngai na nyonso. Nazo pesa numéro na ngai ya WhatsApp. Numéro on nazo sala WhatsApp. Numéro na ngai WhatsApp ezali plus 242 plus 242 06 78 45 784. Na bandeli encore numéro na ngai WhatsApp plus 242 06
78 45 784 plus 242 06 78 45 784. C'est ça le monanga WhatsApp. Soki au koti au komelinga ou au benginga au kozwanga moko prophète Jonathan. Que le Seigneur Jésus vous bénisse. Na ngina sambela pona moto nyonso oya landi ngai. Zwa loboko na yo, tango na tolo na yo. Seigneur Jésus-Christ, olobi na hébreu que ozali le même hier, aujourd'hui et l'éternellement. Seigneur Jésus-Christ, bikisa bana na yo. Ba o bazana kati ya kokangama. Ba o bazali ko bela. Kangola bango au nom de Jésus-Christ. Ba o bazali ko luka mabota. Kolo mokolo wana meminga na lolo tasinga bergerie. Otasinga ba bébé ebelé. Oyebisinga ba bébé o nan ba botamite na mokina bino ya se. Père, ba oyo bazali ko luka. Ba bota pesa bango bana au nom de Jésus-Christ. Ba via bana no efungwama. Nengo tinda kingai mission na sunga bana na yo. Na délivrer bana yo na kombo na yo. Jésus-Christ, yo moko kangola bana yo. Que puissance na yo zakati na mabota na kombo na Yesu Masia. Au nom de puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Zamba Pambola Bino, c'est prophète Jonathan Mbiyavanga. Numéro Nangaï, plus 242 06 78 45 784. Le Seigneur Jésus vous bénisse. Merci beaucoup. HB Media, la chaîne qui vous édifie.